pesa mbote na ba Congolais nyonso ya partout na mokili. Bino nyonso bozali connecté na émission na bino changement de mentalité oyo ekamamaka na mama Songia Mbili Mukongo Nzoko. Na bandeko basepeli kobengela nga na kombo na nga mama Jolie Kalanga. La pesi bino mbote bandeko, lelo ce n'était pas prévu na sala live, mais na ye kobimela bino parce que na se sentir un peu en danger. Alors, na tango likama ya makasi nge kwela yo, tokoki kokanga minoko te esengi to dénoncer yango. Parce que tolalaki tolamuki tomoni Albert Mukendi azali susu te en vie. Avant Albert Mukendi akufa, toyebaki te ke nini oyo elekelaki ye. Alors, lelo nazaki akolala comme c'est samedi, papa bana bimaka un peu en retard, et puis bana batanga ka samedi te, na semaine na programme na biso awa, je pense qu'ils ont même partout, hein, semaine anglaise, na bana ming samedi batanga kate. Samedi, ezali vraiment journée où on a zoaka moi répondre à quand même, il y a pour récupérer, pour na, dès que tu travailles, du lundi au vendredi, il faut la mukaba 6h, 7h, pour na bon sabbat na ba kende banzela ya classe na pena bimana kende makambo nga na kenda. Alors, na moni pe papa na biso Félix lisu polele to pesi yo pe mbote. Merci vraiment ya kozala na biso mami Geneviève kamwanya to pesi mbote na bande konyo so bozo kota metozo na autant na pesi bino vraiment mbote dans l'ensemble. Du coup, na moni téléphone nga est sonné na ba 9h09 du matin au ya États-Unis. Numéro ezalaki masqué. Numéro wana na dutaki mwa muke koyamba téléphone wana. Papa bana zaki mupandi alobi no yamba téléphone. Bandeko na yambi téléphone na yebite soki ni na koki kolobela bino na oyo ngande ko na bino ya mwasi na fingami. Mais munoko nange kokozala mwa muke kilo parce que ngaba na ngaba yoka kaka même munoko mboka na biso. Ona fingami ezali penza ke mafinga penza ya solo o babengi ke mobali abengi femme congolaise afingi. Donc denga finga ka mwasi ne andako, to denga finga ka mama na ye. C'est ça que on a vivre mukolo ya lelo. Na chepe numéro de téléphone, moi droit de participation ezali na bandeko ba resepela. Autant moi commentaire, ce que zate ça ne dérange pas. Mais on a retenir ya mutuya, oye telemisinga lelo, na telemana loba. Parce que ma finga to mesala na biso na ma finga, soko fingi o koko finga na nzoto na nga bon. Et au sana we logo te. Mais ya pas si mingo e touché nga. Ouais touché même papa ya bana ezali ba kebisinga na keba na kosuka ndenge Albert Mukendi. Albert Mukendi à moi. Mukendi Albert. Moi na ya Londres. Na keba na kosuka lokola ye. Wana nde sengi ngai na telema. Mais ngai na bundaka na bato mike te. À peine wane kote libiso et kota ki nanda konanga ezalaki na menace parce que la dernière vidéo onga na salaki on a yebisi monsieur Honoré Ngwanda ba vérité ya ndenge alongola Congo aboya bokonzi ya Congo ekende na Kasai koboya muluba asala aseda pouvoir na ba Rwandais. Objectif ya vidéo wana yango wana suite nango yango yonga lelo nazana menace à la mort. Baza ko menacer ngai. L'aider na kati ya maloba na suka ndenga Albert Mukendi akufu asukeli soki na tiki kombo ya Honoré Ngwanda te. Bakebisi nga lisusu. Bayebisi nga boye. Soki ozali ka kotele mapona Chilombo Félix wazali très collabo infiltré
Wazali koteka Congo lelo. Tu finiras toujours comme Albert Mukendi. Merci mingra ba papa nyonso bokoti. Ba mama nyonso bokoti. Papa nanga Alain Tika. Ndeko nanga Bamouche, ça fait longtemps papa Bamouche. Bandeko nanga nyonso Jacques, papa vraiment vous avez belé na opesa blombote dans l'ensemble. Bandeko ezali na mai na misu parce que parmi nous ebele tolela. Bandeko ebele tolela. Ya komona liwa ya Albert Mukendi, mwana mobali, ngambe ya mobali. Totali ngambe ya mobali. Du coup, pour Albert Mukendi akei. Nae pour répondre, mais c'est Honoré Ngwanda. Je ne réponds pas, c'est lui qui m'a appelé. Je réponds à M. Honoré Ngwanda. Je m'adresse à Honoré Ngwanda. Peut-être de quoi benga kinga abeninga par ignorance. Ayebingate. Peut-être de quoi ayebinga akotaki na pareko na 16 heures. Parce que ngata na kotaki na pareko, na kotaki na 12 heures, batu ya 7 heures bazalaki. Batu ya 10h30 bazalaki, bakenda, batu ya 12h biso. Toyaki pe tofandi ba 12h30, 13h tolongwe. Simananga batu ya 13h, 14h, 15h pe bazali. Mais lolenge ya koti, lokola ya koti na pareko. Na 16h. Azali kosutukela no maloba ya Mese Honoré Ngwanda. Naza na problème na été. Mafinga oya finge pananga. Naibi kazali mobali oya bimi na kati ya nzela oya fingelaki oya mama na ye na ya mwasi na ye wazala na ona ndako wana na kotoucher côté wana te nazaka politicien te pe na sala politique te nazali juste mama oyo na yaki na kati ya etumba ya Congo po tolobela kaka pasi ya mboka Congo lelo ekoma même ata mwana ya bebe oyo abimi na kati ya libumu ya mama azali kolela Congo pasi naza mwana mabele wana naza mwana ya mabele wana nazali muto na uti dans les néate na uti na mabele lelo nazali naturalisé américaine. Naza américaine donc n'habité na bossani muke, faki naza même passeport nanga na la kisame, même prochainement naza naturalisé américaine. Naza laka américaine d'origine congolaise, c'est-à-dire avant de comme américaine, naza laki na kobanda kozala congolaise, zaïroise na kati ya mabele wana, eza droit nanga. Nga tindi message on Honoré Ngwanda. Albert Mukendi avant akufa apesaki ba révélation moko oyo biso nyonso ba congolais place tozali ti lelo bato ebele baza lokola ba négliger liwa ya garçon wana pas garçon wana mon grand frère à moi Albert Mukendi bon excusez-moi peut-être pour na thème terre non na bengeli na ba dernière minute Albert Mukendi a dénoncé Kiming babeta même bagazona Patrick Mbeko babeta qui en fait muko benga ya boni bisamwa muke oui alors maître oui naza na live hein on va participer naza na live ok merci ok merci ok merci. Boni bisanga mwa muke. Na rasek peut-être mutwaza na posa a participer. Ba révélation Albert Abimisaki Mukendi. Congolais lokola tozala kabatu ya kidiba. Tomona ki ba émission to ba vidéo ndeko na biso asalaki. Biso nyonso to négligea eloko wana. Mais je pense que Albert a koufi et belé bala mukaki. Mais je pense que mon grand frère Albert Mukendi, paix à son âme, ce qui a bandé kolanda ba vidéo on a na sala,
na dénonça batu ya pareko peut-être Albert Mukenda koka ko kende na modèle wa kende la kité oui tokoki koloba lelo ezali mokano na ye tokoki koloba ezala kitan na ye koki mais ça na babiwa mosusu pe ezala ka provoquer biso nyonso batu ya Londres ba congolais nyonso ya Europe Albert Mukenda avant kufa abimaki na sacoche na maboko na ye alobi oyo ezali dossier ya suka tokende na ko célébrer 1 an ya liwa ya retraite ya papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba na Bruxelles retour na nga na kosala est-ce qu'Albert abimaki Mukenda komaki tolala boye tolamuki tomoni Mukendi te mais nalingi ekomela nga te mais lelo naye koloba na Monsieur Honoré Ngwanda atelema yebisa batu na ye vérité soki mutu abengi ngai na 9h09 papa abanake mosala na bimi na koti na salle de bain atikali kobenga au moins plus de 4 fois mwana na ngai ya 7 ans akoyebisa nga na koloba na anglais te ayebisi nga lobi mutu moko abengi yo awa numéro ne ya téléphone ezali masqué mwana akoshaki ye téléphone mwana azoyebisa nga lobi mama nazokanisaki azali mutu mabe mpo na yo mwana na nga ya 7 ans abi mama I think is bad person mwana lobi aza mutu malamu te mwana na nga ya 7 ans ayebisi nga mama il faut luka obenga police now mwana nanga aza moins de 10 ans abi mama luka obenga police sikoyo oyebisa ye oza na menace yango Honoré Ngwanda oyaki ko créer groupe na yo ya bassassin na kati ya diaspora po batu balobaka oyo zoloba batu babetaka maboko po na yo abo mais bokoti couloir mabe Lili Ntumba bakoti couloir mabe ngana za mwaso bachaka mukongo na sete mama Rose Wendy bakoti couloir mabe liwa ezaka naturel mutu nyonso akokufa na mokili mais bino bokozongisa na nsima te Bijou Muswamba kombo mosu na omona soki dans la ndala na ebite soko zana na peso mbote kaka pona kozala na biso bosali choix mabe là c'est ka mais boke place mabe mutu nyonso batangisa ye batangama na mokili te ke pofo baboma ye mutu nyonso na mokili ayaki te ke pona mu inutile moko boya mokili aya koboma ye yo mutu obengaki na numéro masqué o masqué numéro na yo yo kana yebisa yo benga représentant na bino ndeko na ngai prince soko kozela muke voilà ça ouais ça Québec hein Montréal Toyo Canal alors oui c'est que vous voulez participer, ok? Si vous pouvez patienter un peu pendant même 2 ou 3 minutes. Ok, merci. Voilà. À quoi couloir Yamabe? Je disais comme ça. Benga Emmanuel Ibobo. Azana Colorado. Azali représentant ya Pareko USA, États-Unis. Ce qui a ébi combo ya Sonia Mbelite. Ce qui apparaît ko alia mbongo ya mama Sonia Mbelite. Même il suffit que met $1 pour na koye ba kopesa bande ko ba contribuer ba participer na liwa ya ba Congolais Ngwanda libérer Congo. Na lobi bien Emmanuel Ibobo. Ce qui a yebi mama Sonia Mbelite. 2. De konazo yambao.
benga Maman Marie-Claire. Soti ya yokate ke ngai na kota conférence ya Pareco en États-Unis, bango balia mbongo na ngate. Mais vous voulez prendre les gens net banani. Mon grand frère JBK Musique, respect, la passion beauté. Victor Ken, la passion beauté. Bolimo zwa batu banani. Tout ce que Ngwanda zali koloba, nous sommes d'accord. Tobeta bravo, oui. Problème ezate. Bolobi makambo nga na lobaka eza lokuta. Nazali ko sala, naza ko déformer makambo. Mais oya nga na lobaka eza lokuta. Mais oya Félix Tshisekedi Tshilombo. Boko yebisa Ngwanda bimisela biso d'évidence. Nga na senga ka papa Ngwanda d'évidence, apesa biso d'évidence nga na koseter. Je serai la première. Ya kosenga papa Ngwanda pardon. Je serai la première. Ceux qui les lois bimisel nga d'évidence que oh ba preuve yangoyo Félix Tshisekedi akutana na Kabila aliaki mbongo Tshisekedi wa mulu mazaki mbongo. Je serai la première ya koleka na presse na loba. Bande kolanga Ngwanda za na basase na diaspora. Wana ifo bonzi manga. Ba Congolais belé ba kufui na ba poison. Ba Congolais belé ba kufui ba niwa brisque. Ba Congolais belé tala. Na ebite ndeko boka za waninge ko participer hein. Sauf que ça muto Pareco na pesi maluba. Menga o ebenga mi ya Ngwanda. Nga na za face à face na Ngwanda. Na bunda na ba petit poisson te. Nga na bunda na petit poisson te. Nga na bunda na ba terre. Acteur ya cinéma yende nga nazana Ngwanda ngande mtu nazana yi Ngwanda bimaye bisabino ke lisolo à 5e colonne onga mama songa mbeli na lobeza lokuta. Voyez combien d'étudiants oyo lelo bakufa likolo lisolo wana. Voyez combien nga lelo vina nga lelo et comment la danger même na Congo na sona kende ba parents musu ba kuku attaquer nga. Mais papa Ngwanda trouver yango. Il vient de prouver ça. Kiazana ba soldat. Mais totika kotika na totika ba sentiment congolais. Il est qui? Il représente quoi? Azanani oso ki ya lobi mutako ko répondre été. Azanani. Etienne Tshisekedi wa mulu mananya fingi été. Tolongo na papa Etienne Ouattara dans la même présidente Donald Trump en États-Unis. Donald Trump. C'est monsieur qui m'a appelé ce matin. À lobby aza en États-Unis. Mais Interpol a sa télé. Lokola nano lié a masqué numéro na lié. Yakobe nganga na niveau ya justice eza tout d'abord infraction. Wana infraction na mutu na yi. Ezali infraction ya liboso. Pour lokola Ngwanda mema bino na vie ya barbare. Boye ba mibe côté. Ngana zali moi si on a tangi classe mulayi mingi te. Na ke mosika te la ba université te. Mais naebi mibeko. Naebi mibeko. Interpol azo luka sikoyo. Soki aza en États-Unis. Aye bakayango te bakolokota ye. Ndekoza na téléphone azo peso maloba. Mais la lingi appel ya Congolais mokote. Ata nani. Abenga te po senga pardon. Ke mama Songa Mbeli. Tiana se. To traitant la famille. Aza papa ya bana. Oh, aza famille. Na ligi yangote. J'ai mes enfants, j'ai mon mari et ma personnalité moi-même. Personnalité yanga. Au cas où moi nanga zui danger. Moi no yanga. Azui danger. Batake nanzela. Même mobile nanga. Et kokute honorer Ngwanda. Cher. Soit qui place soit ya fandaka. Que alie banakate amona nakate. Mais cette fois-ci, Ngwanda kobima na kobima. Likele la kobima. Ngana kizanganda pambati. Na kizanganda na ba évidence attendez na zaboye na lali. Na kola na uchenga munduki na mutu. Lobali solo ya Ngwanda. Na ko changer kama lobana ngate ngai na kanga lokuta ya Ngwanda. Ngwanda c'est un agent de Kabila. Azali ko sala na service ya bangudia na kati ya diaspora. Ba Congolais bon la muka, toza la danger.
namona mobali impoli lokola mwa mobali ote namona mobali mal élevé lokola mwana mobali abengi lelo na tongo ya lelo te pas même sagesse ezati même ata mwasi oyo ya yo ya ndako okutie en franca de lit na mobali mosusu peut-être okofinge na lolengo ofingelaki nga na tongo ya lelo te mobali nanga alobi oh tout ce que j'attends aujourd'hui c'est la réalité mais bokoti la carré mabe apare ko okoti na nzela ya mabe soki oyo bofingaka mbala liboso eyo kaka mais cette fois-ci ça ne passera jamais ngana na mikanda na mboko oyo naza un ordre nazali un ordre na mboko oyo nazaka sans papier te ngana na papier na nga naza un ordre na mboko oyo mais oui chansi tokotala na siko ngana bino alors oyo ezalaki nde naloba natiki papa moko pose awa nangi nayoka aloba oyo aye nango mais nazoya lisusu na nsima na ye nazobimisa so ba révélation kafu kafu mpona mission wana babengi honore ngwanda nabundaka na bapetit peuple te nalobi yango bien nabundaka na bagrand poisson c'est-à-dire bato ya minene bino bato bamalanda ngulu oyo nazalaka na bino na posa te voilà ndeko soko ozali wana mokili bazali koyoka yo pesa makanisi na yo na question ya lelo oyo na ye nango mpe na oyo nga nayaki nango oyo ndeko awuti kolobela nga na ntongo ya lelo na 9h09. Merci topesi yo maloba merci zwa maloba merci mpona limbisa merci mpona patience na yo merci. Oui mama ngana oloba kaka boye deja nano na kombo nano ya bana mibali nyonso nasengi nano bolimbisa mama soki lelo bafingi yo na mwana oyo aza mwana mobali na moto oyo aza mwana mobali nasengeli ye nano bolimbisa na konta mibali bana mibali nyonso mais nga dérangement moko préoccupation na ngai ya mwa moki eza mama namonaka ndenge obundelaka mboka depuis olongwa ka wana ya nous nabengaki déshonoré mais c'est déshonoré mbanda depuis olongwa ka na ye wana nalandaka barévélation tu osalaka mais lelo mwa moke tuisaka baba namonaka komba oyo tozosala mpona nini tozosala ngo kaka il faut tosala kaka na nsima ya bato mpona nini bozolinga toujours kose positionner soit na nsima ya Ngwanda soit na nsima ya Félix pourquoi boki kosala komba na bino te kaka ya Congo parce que ngai mutu wa Ngwanda soki lelo oyo bazoloba eza na bato ya Ngwanda nayebi ke bazoyokanga lelo soki tozodefendre Ngwanda lobi tokodefendre Calais lobi tokodefendre Kanyama mpo oyo ya mpe bakomi mpe na barévélation totala ngati na Kanambe alingi koboma ngai Kanambe azotinda bato tokolanda mpe kolandaka Kanyama mpe kana makapona ye lokola Ngwanda totika kolanda komba ya kolanda na nsima bato mama na ngai nasengi vrema bolimbisi totika kolanda bato labundela nde Congo epuis yo ozango na Amérique oyebi ke Ngwanda aza soki na Tchad soki na libulu nini yango kuna ata na minute ozoloba en direct oyo ozosala ye moya ata nango kuta te fadi mpo aza na internet ya malonga te akokoka na ye koboma o te mama yo bunda continue bitumba na yo zala makasi na bitumba ozosala kolata baintimidation na te mutu oyo abengi yo kwasinga wana kitoko boma yo eza nango mpe mutu moko boye emsu na ntongo ayelaki eka yo te donc aza mutu moko aza emsu na soki azanga yo moko olobika aza wana na États-Unis oyebi vie États-Unis ndenge eza mama bato tu bakendaka mosala donc soki ye azwi ntango ya obengo bongo mpona akomaki retard aponche na retard emsu babenganaki ye deja na kayu aza colocataire aza roumete ya mutu bamutu aoke mutu oyo aza pena responsable azosala makambo na ye azali na ntan nyonso batinso baza baosala basentiment kolataka Ngwanda nga nazomona bango baza ondire maboma okolambula Ngwanda lelo kasi Ngwanda ndaza wana ata na nini oyo na kingabo mutu akokote Ngwanda tozolandaka Ngwanda pourquoi kose distraire bongo soki mutu moko azali oyo tomoni ke aoki kosala mwa quelque chose Félix nga naoki kozala boye nalingaka nanga Félix te mais Félix aoki kosala mwa quelque chose mpo nini natya epoa te Félix aza na terrain mpona nini natya epoa te mpona nini bandeko mosusu boza kosinga bozoboya Félix oyo azozala na terrain bozoki kosoutenir Ngwanda oyo aza na Togo nayebi te bandeko na ngai vraiment ya pareko naza moto ayidepesi te naza mpe mpona Félix te naza mpe mpona contre mais totala bien mutu au moins
atikaleli biso na terrain oyo au moins akokozala na mabe na ye mais oyo au moins ata bajean pierre bemba tosoutenir donc bazalaki 100% parfait mais tosoutenaki mpo azalaki na terrain na minute oyo bandeko na ngai moto aza au moins na terrain oyo mo tovi ata tolingi ete oyo akoki koyede biso na image ya congolais congolais moko balobaka te so kaka Félix okobundisa ndetoza boye tokobundisa Félix soki tobundisi Félix oyo bakebranche na biso option ya rwandais katuli soki tobundisi Félix boyela bino option ya aventurier kisenga soki tobundisi Félix boyela bino option ya rwandais moko boye batata poni soki tobundisi Félix boyela bino muntu bolingaka te kamere parce que Nganda soki oza koespere un jour Nganda azongaka akozongaka te Nganda ndenge kaka mobutu atikala papa okoki koshite ndenge Nganda tima kongo wana boye bango le 16 mai 97 ide ela Nganda kozongaka lisusu par rapport à bandeko ya boma donc bandeko na ngana ina sukisaka botika kolanda banda botika mama songa mbele asala mosala na ye botika mare soki moto akoza na shwa na ye soki mama pona fede kapona yo soko pona nganda ezati yo mokolo omona nganda soki koro ozoyi na ye na soki wana mama kontinue mosala na yo bolimbisi mingi soki eza mwana mobali mutafindi yo biso bana mibali tosengeli ye bolimbisi obengami na kombo nini ngai kombo na nga marco naza na montréal Marco oui naza na montréal ok merci pour la peine na yo merci pour la toli na yo merci voilà ce n'est pas possible Maréchal Mobutu Sese Koko Mwendu Wazabanga, chef de l'État, na kati ya Congo, peuple congolais batelemaka bafinga ka pe ba répondra ka ye. Aucun jour Mobutu abima finga peuple congolais. Donald Trump, azalia wa président ya États-Unis, un grand pays comme les États-Unis. Yakuta ba étudiant, ba tchaka vraiment ba panneau, ba sali pe mausolée, ba dessiner, ba finir, ba sali nyoso ba koti ko sala. Donald Trump patinda ba tune ba intimider peuple américain. Il est qui ce monsieur? Il représente quoi? Il représente Nini, Nakata Congo, Honoré Ngwanda, un fou, l'homme sans adresse. Ok? A représenter Nini Nakata Congo. Savoir Yangwanda, nazo répéter yo papo bengakinga. Savoir Yangwanda Nakata RDC Congo. Congo de les à niveau Nini. Savoir naïe, les à niveau Nini. Savoir Yangwanda. Le Congo est à un niveau nini. Parce que quand nous voulons parler, qu'il connaît bien, Vermeil, moi, on a papa, on a fait sur beauté. Il connaît bien, il bien la République, à Saliboye, savoir Yangwanda. Le Congo est à un niveau nini. Il faut quand même vous en son niveau de Simanaye. Il faut vous en son, il faut vous se sentir mal à l'aise. Parce que quand Rwanda vous parle que à ça la service secret, oui, à ça la service secret. Le plan au ezali, il y a pour déstabiliser RDC. Vous voulez que ces plans il y a les lots. Vous voulez que ces plans il y a 91, 92. Toi ezali plan il y a 2001, déjà il y a la bino. Si nous voulons parler des Rwandais, nga na sala musala maboko. Tu sais combien de Rwandais vivra na kati ya Congo, même ma camarade ya Mama Bobi la Dawa. On a coupé sa mbote na Koleka. Tout ça, ma maman en États-Unis. Tout solo la kana bango, ce sont les Rwandais. Et maman na zo quelqu'un na mobali na ye. Biso mobali nanga azalaki na poste boye à l'époque ya Zaïre. Vous voulez parler d'infiltration rwandaise dans Congo aujourd'hui? Mais non. Non. Ngai na papa na biso Canada na pension merci na tori mais ya mutu ya papa problème ya te rejeter te mais na makamsi photo ke na bato ba soda oyo Ngwanda benga ba soda congolais papa nanga Patrick Kapela vraiment merci Milili Tumba na monyo Patrick Kapela merci ni rozala na biso
Basoda owa pingwanda benga kabaki le libérer Congo. Na posé bino nos questions, bino batu ya mayele. Bosala ba doctorat, bosala ba licence, bosala ba niveau d'étude tout. Bofanda na no boza mibali, bino mibali oboyebi ko finga se ya ba mama. Nazo yebisa bino, bino mibali oboyebi ko finga se ya ba mama. Lokola bino bo uta na lola, bo bima na se ya ba mama te. Et c'est ce qui m'a parlé aujourd'hui le matin. Mobile nanga mpandi. Bazara basoda ni ngwanda senga po ba libérer Congo. Ba généraux ongwanda boma po Mobutu amona yeke azo sala mosala malamu. Ba généraux oto ba sergent to ba colonel oyo ngwanda badoko bimisa mission de service longwa na Kinshasa kende mission na Katanga ba étouffé na kati ya nzela. Ba soda oyo ngwanda boma longwa na Kinshasa kende na Mbujimai nde ba soda wana ngwanda telemeli bino na YouTube obwa telebino mbela que nous appelons les officiers, les militaires, les Congolais, mettez-vous debout, l'air est grave. C'est Ngwanda qui a déstabilisé la RDC Congo. Écoutez-moi bien, vous les maris congolais, bon, bien. Déstabilisation RDC Congo, c'est M. Honoré Ngwanda. Ngwanda dirige Congo, Mobutu, Azako Bela, Ngwanda dirige Congo, Azako Zwa Kitanyoso. Merci beaucoup, Maître Dona Congo sous ça. Parce que Congolais à l'andara vidéo à malamte. Tout ce qui est bon, Congolais à l'andara wote. Congolais zelaka soki ayoki ke kulutu bokecho, kulutu nanga bokecho na pesi ombote. A frappé très fort. Bokecho a lobi ke matama ya mama lokuna. Vidéo ne ko circuler na réseaux sociaux na niveau moko ya sakanate. Mais makambo ya tina o biso to risquer ba vie na biso o ya Albert Mukendi. A côté li na mabene. Bon dénonça, bon publier la vidéo en athée. Azakana kanda na bango parce que ba pese promesse à ko diriger RDC Congo à kokate. Siko yo bololé à mobali yo ba yo ko sengelo pardon na ndeko no mobali yo bololé à mobali yo kanga bien o yo beningai na tongo ngana na yo kati pongi na zui même temps ya ko sala prière na ngate. Parce que ngana musantu so na lamuki na tongo na tchaka na no vi na ngana maboko ya nzambe na blabala na ngana na bandeko na ngaba ba congolais yo zali singa prière matinale na ngala lelo na zanya ngopona yo yo kanga na ebiso lelo webi ngwando zo landa wana bokol bochwa akufwa nini na tuni bino n'est-ce pas liwa ya Albert Mukendi ezo ke de père na bochwa yo tuna nga sona mutu apari kote yo tuna mama mbuya soki mbuya wandiwa ayamba mbongo mama Sonia Mbelite ya libération à Congo tuna bato apari ko baze beli na moni moko pe azo participer papa di supolele na pesi mbote na koleka félicitations sope bobima dans le vrai na kati apari ko coup de chapeau papa li supolele yo ebi bato baleki na kati apari ko que on le bela biso to lati kazaka to ye ko fanda na kati ya télévision bozo landa ngwanda na kati ya télévision mais vous êtes les idiots vous êtes idiots comment ngwanda ya osala bino discours ya ko libérer Congo na kati ya écran bacheli bino écran bozo landa ngande bozo landa ngande bozo tala ngwanda na écran parce que ngwanda za l'insécurité ngwanda est za l'insécurité ya Congo azo traumatiser ba congolais mitu pour le moment azo traumatiser bino mitu ayena tala papier journaux ya munene ya ebisa kibino na eloko wana chilombo alia kimbongo asali boy ngwanda mbongo azo vivre na n'est-ce pas Moïse Katumbi mutu abo simba ngwanda tala soko zo kota na politique faut eba politique ou faut eba mozindo ya politique il faut eba ça la investigation na kati ya makambo politique yo ka sa politique ezali o biso to bona ka ki omoni mutabimi azo kamara ya ba congolais mutabimi azali koloba Katumbi il est congolais il est étranger et je le répète et l'Obama na radio ya ba bololé radio na bilo bendeli soki bokecho azo sakana ngwanda ko pesa ordre na Katumbi baboma bokecho so azo yokate ayoka na za neki na ya mwasi na za ndeko na ya mwasi ayoka émission oyo boko misela ye soki alanda ke émission wana ti yo muto beninga na tongo lelo
kendo tuno mese Honoré Ngwanda dossier ya Congo oya kima nango azwa dossier ya Congo na lobaki yango na video utakoleka na lobaka yango akima na dossier ya Congo ye na secrétaire na ye ya Congolais ya Brazzaville azongisela nga dossier wana mama Sonia Mbele aza na posa nango makambo ezaki na dossier wana abomba dossier wana pona nini. Mais comment? Mande konanga mibali, hôtel manan, to solo la non bien. Na comment chiter la vidéo à l'élo. Papa Gary Zela Mouké, oui, nazo yamba o Zela Mouké na opeso maloba. Na comment chiter dans la vidéo à l'élo. Donc bino nyoso mibali o bofanda kati ya diaspora, bana Londres, bana Belgique, bana ya France, Italie partout. Albert Mukenda azali kokufa lokola nyama akoti pe na se ya mabele bakoti pe alati pantalon bokoti pe na bandako na bino bolati bakazaka bofani. Albert Mukenda kufi na nini? Tolali tolamuki boy Albert Mukenda kufi na nini? Ngai ndeko na bino ya mwasi Papa Gary na opeso maloba ngai ndeko na bino ya mwasi na yebisaka bino eloko moko bato ebele botira ngo attention te. Ngwanda zali na 3 sortes ya bato ya travail na bango. Tozala ba résistant butu o balakisaka elongi na bango te. O nga zoloba Ngwanda ayoka yango. Je m'adresse à Ngwanda. Bino ba biloko pampambo oyo nazo kotala bino te. Naza mutu na niveau na bino te. Ngwanda zali na ba résistant o bazali na réseaux sociaux. Ces résistants o bazali na kati ya réseaux sociaux. Bazali parmi bato bazala kati ya réseaux sociaux, ba se déguisaka toute conférence ouais ça le makanakati o ba réunion c'est ça le maka politique na kati ya diaspora bazala kanakati na bino ba papa obozo yo kanga na ba mama boyo kakanga bien. Troisième position nde ba o bomona ka basala kana ba radio siko ba o ba résistant butu ba mona nde basala ka opération. Boko kutana na bango na ba manifestation, boko kutana na bango na ba moyen nyoso, on a sauvé mwana mobali par ignorance. Papi Mbongo Volcan, tant bazwa ka plan, ya babo ma papi Volcan. C'est moi Mama Sonia Mbele nazaka na kati ya système wana na koda kulutu moko aza awa na France. Na boy kotanga kombo na ye a participer pe na life ya lelo. Gavi, nous devons faire quelque chose pour sauver Papi Volcan. Na Luka Volcan na komela même na message que marche wana ko kendete. Fali batia même beli. N'est-ce pas les Arabes même ba mutu regrettant tant beaucoup tana kina Félix Tshisekedi. Na marche o bosala ka marche moko na ko fouiller marche wana. Félix Tshisekedi a na marche moko atambola entre Belgique ou Paris quelque chose comme ça. Les Arabes même bazala ki à côté ya Félix Tshisekedi. A regrettant ndenga bima na kanifu na yete so azaki na kanifu anyaki atia Félix Tshisekedi na kati ya libu aloba ngo ya kobata mate aloba ngo na kati ya radio bendeni bino ba osakana na ndani ndeko na ngai Papa Gary je m'excuse zwa na maloba parce que na to parler ko fona mema na bako so na ndenga bien sikoyo zwa maloba papa na pesi o maloba. Oui, merci et Andi Faso Sala Mamalabiso Sonia Mbele d'avril la situation oyo oti ko passer oyo parce que na pas d'intimidation. Moni soko tali bien bato ya osobenga ya parler ko peut-être la monsieur parce que pas ignorant la toujours na rêve ya ozonga na saye hein. Donc, il y a un homme qui peut me conserver, il y a un homme qui se pose à la tête. Parce qu'on pose à la tête depuis 90, le président Tshisekedi a formé ma porte pour me dire, comprenez mon émotion, que les gens, donc, démocratie, il y a une démocratie, il faut pas aller à l'école, comme ça, c'est l'exil, ça fait un arrêt, déjà combien d'années depuis mon côté parce que Mboka, il est là plus de 20 ans, plus de 2 décennies. Donc, il y a toujours la rêve, il y a je me suis posé une question, beaucoup de temps,
sinon on ne les fait. Après que nous avons fait un golo dans la dernière médaille à Mola. Alors que ça qui est tout, à la mettre pour la bataille, non, loin de là, c'est Dieu qui est le maître des tailles des circonstances. À chacun son temps, c'est Dieu qui fait une chose à son temps. Alors, vous m'avez sauté l'intimidation à Zaïe, vous me payez. Attendez, ma kilo va vous passer, vous êtes. Tout ça, la stade, moi, tout ça, en français, tout ça, contre, pour parmi moi, avec des photos. Tout ça, on a la bonne sagesse, il y a pour qu'il y a un bon bala pour l'année. Là, il faut Bunda, quand on a ennemi en face. Mais il y a ce qu'on a bombardé, ceux qui n'ont pas maillé, ceux qui n'ont pas année, jusqu'aujourd'hui, on ne sait pas d'où il est. Nous, on devient dans une salle de vidéo, à Bimina, écran moko. Hein? À Bimina, écran moko. Donc, on va dire qu'on va faire que nous sommes à Bimaka. Oh non, pour nous, on va pas tout. Il faut faire des choses, on va dire, ignorance, et pour Maka. Ignorance, c'est pour Maka. D'abord, sur la paquet, maintenant, pour y avoir un beau cas de Kominango, pour tout ça, il y a un beau cas, parce que nous sommes en politique, à cause il y a mauvaise gouvernance dans le monde, et là, on ça continue à la politique. Là, on ça n'est pas quitté. Maintenant, donc, ça me fait très mal au cœur. Et là, on a peur que ceux qui vivent les lois, à protéger à santé. À cause il y a Tatouana. À cause surtout il y a Mwanda, à qui m'a fait pour ça quand elle reçoit le pouvoir. La petite Nini, Batana, Bawane, pour aller dans Museveni, dans tes discours. Nakagame, Ayebi Bango, ça peut ce qui promet, mais là, les réalité. Et comme il fait, il faut qu'il appuie sur, il faut finir en Félix, ceux qui vont rendre ma bonne sur le pouvoir. Donc il faut finir et le papa était dit quelque chose à rendre ma bonne sur le pouvoir bien Museveni. Donc notre pays, mais tout ça là-bas, toujours là. Donc tout ça, on a un combat différent, parallèle. Nous sommes en train de faire tout ça pour voir il y a Zaïre comme candidat en droit dans le passé. Comment ça dit les présidents Rwanda a comme la pouvoir, les batailles qui terminator, à ressources à Congo, les gars Mobutu, on n'a pas besoin de Pangaba, on a besoin de Sara Moussala et mon ami. La démocratie, c'est le peuple qui décide. Dans les organisations, tout peut être exemple l'organisation qui dépasse les autres. Organisation qui dépasse, ça veut dire qu'après, il y a papa la mission qui est jusqu'aujourd'hui, ça fait 15 mois, jour pour jour, qu'on y est dans le organisation comme le général Jean-Marc Kaboun a organisé un congrès extraordinaire à parti. Tout le monde est président, l'Uniwana, démocratiquement. Et ça, c'est pour ça l'intimidation pour une la moitié de téléphone. Il y a ceux qui sont sûrs, on va le refaire. On dit l'éducation pour faire la partie de le rendre, parce que c'est médiocre. Il faut que la parole soit besoin de on se contrôler, mais pourquoi maman son a fait la zone de sa poigne. Toi, on peut se promettre pendant 10 ans, et ce qu'on quitte la Congo, c'est une boca. Parce que là, on peut Congo pour rien. Pour qu'il m'a gardé moi là, regarde quoi, c'est qu'il m'a rayonné au Tibet, on a fait des corps militaires. Je pense à le général Nayele. À Koufa pour la Bango. À Tika famille pour la Bango, qu'est-ce qu'ils sont payés? On va faire ça la famille. Il y a le général Nayele. Moi, on a fait un appel à bien beaucoup de débats pour faire dans Portugal. Vous pensez à tout ça, on est on a vu sur la Portugal de tous les Aïwa. Parce qu'on pensait dans votre peut-être ignorance, ce sont comme un dépôt. Parce que dès qu'on a ménagé dans le téléphone, à ce point, ça va être que tout ça n'a pas photo. Il y a un peu de mobile, de Mokoyawanda, au cours de la peine à l'élion de la tribu de Chida. On n'est pas là pour s'échanger, pour Finlanda, ce n'est pas notre vocabulaire. Tchalibaya, on appelle la Tchalibaya. Vous comprenez? Pas intimider, pissoter, pas intimider, mouroter. Donc, d'abord, on soit malheureusement. Donc, je félicite les députés qui nous ont Massamba. La dernière grâce qui va coopérer, la collaborateur, donc, le ministre derrière, le président Fatih, Félix Antoine Tshisekedi, et à passage, je salue aussi Jibeka, Kamwala, Jibeka Mouti. Donc, on est ensemble. Mais quand il y a un député, Albert Moukedi, tout ça, c'est le nom de Ballon. Dans les concrets, sur le biseau, qu'est-ce qui s'est passé? Qu'est-ce
donné. Il y a quand même des mots la faute, mais sur la carrière que la vie est dans la ça fait mon qui. Parce que quand on a pas mon la c'est mon qui. Pour la nature, aujourd'hui, je vais gagner territoire. Depuis qu'on a fait la création, la bataille à la niveau de l'ambassade. Vous étiez là pour me pousser au nord. Mais les gens, ton soutien, je n'ai jamais su la soutien à Pilou. Maintenant, ça va m'accueillir, il y a un chien dans la vie, dans la vie, voilà. Ah, ça canne. Donc, j'ai sali ma compte soit dans la Belgique, et à niveau, Roselyne Mbombo, Daniela, Agera, Tim, vous êtes payé donc, tu sais que les Seigneurs sont ma mamie, j'ai des liens, comme moi, de profiter de maman. Ça y est, battu, vous avez eu donc, voilà, on est ensemble des vermeils, et les Congo d'abord. Donc, et Patrick Capé, à niveau, il y a des Antilles, donc ils connaissent ensemble. Donc voilà, je suis fatigué. Voilà. Merci, maman. Merci, Ming Papa Nanga, ambassadeur Gary. Merci, Ming, merci. Il y a un plus dans l'émission. Lelo, ce n'était pas président les Canal Life. Là, on sent l'anniversaire en moi. Les âmes Mawa. Merci. Merci, papa. Merci, Ming Vermeil. Le Congo d'abord, papa, d'appel sur merci. Namonyo Komi Awa. Marche Chango ezalaki na Bruxelles. Aloba yango die moko na émission na bango na radio Bendeli. Ayebisi libita kulutu libita na regretter, ba Congolais na regretter. Nathalie abenga pe Félix Tshisekedi mbendre. Abi mbendre ya Félix Tshisekedi aza mopandi nanga. So nazalaki na kanif na ngata tiaye na panzaye kaka na sasaye. Mais bien, nous sommes dans la émission les Arambemba. Wazali siko le véritablement assassin ya honoré Ngwanda. Nanya yebiye, nanya yebi face à garçon ami. To lukara même à ta photo na ye. Bochangwa ta na net. Bande konyo so bo kota na pesi binombo. Mais nazo senga dans le bas vrai Congolais. Mi bana biso ba Congolais. Bolongwa na distraction. Toza na liwa na biso. Donc c'est-à-dire na kati ya mboka Kabila koboma, libanda ya mboka Ngwanda koboma. Mais na kotika ko dénoncer Ngwanda tata mukolo moko te. Na lobaki yango bien na ibande l'émission nanga. Mutu abenga na ndako nanga te ke abengi po apesa conseil. Police Interpol asiazui makambo nyonso tu. Esina benga police la pesi makambo nyonso tu bazali kolandela numéro wana alobi aza awa na States. Lokola yaza na États-Unis bakozwaye. So pas libanda États-Unis okomona niveau ya mboka onga nazali. Yo koyeba nini onga naza. Yo ka c'est que tout le monde azali moto aleka na publicité ya koleka vie privée na kata réseaux sociaux. Mais non. Okomona kaka moto afandi yo zo mone kaka lekaka na ba réseaux sociaux alobaka. Yo et makambo na sala na États-Unis. Ouais, puis position dans les États-Unis. Votre salle d'aventure, votre jouet. Tu as puis position mobile dans les États-Unis. Ouais, bah comment ça dans les États-Unis. Ndeko s'est trompé. Muto atindio benga na ndako yo. Akosiyo. Et puis on insister. Nazana bapel na yo. Eza na téléphone na nga. Bapel na yo. Ezali awo. Otikali ko benga au moins 3 ou 4 fois. Voilà, on a se déplacé qui nous fait. Au bengi 3 ou 4 fois. Bapel manqué na yo, ezali a on a système na nga. Ezali ba preuve. Na lobby na yo bien. Au benga muntu na menace na numéro masqué, ezali infraction a en États-Unis. Ezali première infraction nano. Yango wana. Sur malobo yo landeli wana. Yebaka ngoke wana ndeza lisko suka. Si vous faites la sûr que tu enregistré maloba wana te. Il faut la sur place yo zali.
Ma Congolais nyonso ya partout na mokili. Na komi na suka ya vidéo ya lelo. Na sengi na bino pardon. Honoré Ngwadaza mutu malamu to bino boko s'adhérer na combat na ye. Papa wana azali na service ya bangunya. Bola muka. Sinon toko sila. Ba système na ye ya poison ya deuxième république. Azanango a libanda. Ba système na ye ya kotia ba Congolais ba mbeni ko sala bango mabe ezali awa. Beaucoup de bochua mwana ya batu. Akufa nini? N'est-ce pas bochua mwana ki mon ami? Parce que vous voulez vous montrer que vous avez la politique, vous avez la politique, vous avez la politique. Politique ni yozo sala. Ya soko zwi caméra au tien na kati ya chambre na yo, o bandu ko rencontrer ba n'importe quoi. Toz ya soki ba yebiso ke tokoya ya ko fanda awa, ba tien yo écran, mukonzi abimelo écran, mukonzi yo mona kate. Hein? Mutu moko bo yo mona kayete, ba tien yo ka écran kan, oyoki mbongo moko ya mutu moko boni bisanga na moko mabe. Boni bisanga na yo lo ba mabe. Ngwadaza mukolo aza papa. Kolingate oyo seme lelo epa nanga nazo kusanga epa papa Ngwanda na lingite me Ngwanda yebike nazalakane nazalakane mabete me Ngwanda yebike na dénonçaka mabe oya kosa peuple congolais lokuta oya memela biso Ngwanda za na mbongo nanga na maboko na ye na pesa ka papa Ngwanda mbongo nanga po lelo yo a libéré nga liwa ya Roxy Mukendi oya kufi lelo bakangi ebembe ya Roxy Mukendi atiki mwana na ye ya bébé mwana 1 an eza yo voyo benga na téléphone yo ke do supporter mwana wana so yo kanisi ozi contribution na ya $100 au pesi lelo na mwasi Roxy Mukendi est-ce que $100 wande ko korsa mwana tia ko 25 ans ngasko na bunda te tumba wana so yeba te na zo mbongo na nga ya pasi ngabi olenga na tinde la pauvre maman na ngai ma maman to famille na nga balia na pesa ngona nzela ya papa oyo lokola aza na expérience ya mboka azali alobi ki aza na maîtrise ya terrain a libérer biso bandeko bazo kukufa kuna songa na mitali ngai moko na muto nga na zwaka ngai mama Sonia Mbeli na koko tata na ba réseaux sociaux na lobela Congo te qu'est-ce que je manque à moi na manque nini bolingi ni to le kila bino to ebisa bino ba vie privée na biso. C'est du n'importe quoi, papa. On se rebenga, na kati anda kwa mutu, oyebi position na ngate, oyebi teke na fandi na bapaya, na fandi na bana, obandi koloba, o esenge oloba. Siko ngai o yanga yo fingi to ya mama na ngo fingi. Ozomo na ngona ilo, ozomo na nga bien. Mwana nga bien de na zao. Na biba siko na nzela o ya mama na nga yo finga tuwana. Kota na profil nanga ota na bana o babimi na nzela o yango fingela kinga siko zwa mama ya papa Ngwanda mama ya botaye o nzela ne wana moni face o ya Ngwanda bimeli bozo mona face ya papa wana nzela ya mama na ezande bomi siko yo muto benga ki o master numéro wana elongino tomoni yote ozali ndenge na nzela ya mama na o pa yo bimela ki wana ndelo lenge yo zali wana. J'ai jamais vu ni bas les Congolais. Ben poli. Au moins que si vous n'êtes pas Congolais, je ne pense pas que vous êtes Congolais. Je ne pense pas. N'adimite que vous êtes Congolais, s'il te plaît. Et ça sonne, mon kele. Yo finga mwasi, yo finga se ya mwasi, yo utawa. Ota nzela nini. Yo fingi mwasi. Et puis aussi ce qu'on finit moi si au kepe na ndako ozuipe moi si au koti pe na nzela wana parce yo nde bololé yo bololé ko banda na mkonzi na yo na yo mungamba na yo zali ko na groupe de voyous moko boye groupe de bandits moko boye boye otosali apparaîtio et je connais comment vous fonctionnez vous fonctionnez ka ndenge ni bilo. C'est-à-dire, Nyamawana, tango abengaki, ezali la batu oyo, basis kosa la réunion na Ngwanda, parce qu'il y a bisinga alandi vidéo nanga e bandelti na suka. Merci minko londo ozolanda vidéo, na bandi pe kolanda oyo.
donc ofandi na mukonzi no bobenga na na ba Skype o bobenga na ba WhatsApp parce que ngwanda za mukonzi ba Skype na ba WhatsApp. OK, ngwanda zali mukonzi ba Skype na ba Skype na ba WhatsApp, donc bobenga ni na bango na ba WhatsApp, bosali réunion na bino babimisi so yo voyou moko boye obimi o lobo sengi o loba wana. Albert Mukenda kufa robo ya koyoka mama Sonia Mbeli kwa lobaka. Albert Mukendi soki a mikotisa ki na maloba na nga na loba ebele sur makambo pariko na loba tellement ebele. Alors papa Gustave wetwa tout bishwe ndi mu live ngenza live ndi mukala direct. Ah ok mfila lusa mais tibu jiki jadi na John Scroll boni bisa biso na batu boyoka lingala te biso tozaka boyer beaucoup akula bon ningo bikila panyo. Ok ouais même jiki jamais rani ko bikila merci wa ko bikila merci merci Peter merci. Ce n'est pas vrai boni bisa bandeko, ce n'est pas vrai, c'est normalité. Soki ngai na longwa epa ya ngwanda nazongi na nzela papa Etienne, c'est mon choix, nazali ya sala choix nanga. Soki na moni ke kuna honnêteté ezate peuple bazali ko bima, peuple congolais bazali ko kabwana. Bomoko ezate na kati ya ba congolais. Buzoba na buzoba na buzoba na buzoba. Bane na ba ane a dénoncer. Yo kasa mutu oyo ngwanda lié mbongo na diaspora ezaka ba masonya. Baze bele balobaka te. Yo bi ba mbongo boni ya ngwanda kwesa. Yo yebi batu boni oyo bakangi bango na aéroport ya Njili kaka. Webi teke bambongo biso to pesa na pariko ngwanda zwa liste wana pesa ngona batu ya aner. Yo yebi batu boni o bakitaka na kati ya Congo. Ndako na bango na epa na bango a comité asukeli kaka na aéroport balongo lié. Parce que pesa ki mbongo na pariko kombo wana basu ba pesi yango na aner. Yo nyo contredire mokili na nini? To nyo contredire baloba na nga na nini? Soko ebili kambote ofanda nye na loba yango bambale bele façon ngwanda a travaillaka ezali lisolo ya batu ya États-Unis batu ya nini oyo ya France bakoki koyeba yango te mais ayeba te ka kutani pe na nyama itumba muto asala pe service secret ya top koleko ya ye ezalaki Sonia Mbeli nazongi sio lisusu yo zali les États-Unis benga Emmanuel Ibobo tuna ye mbongo ya suko to pesaki ezalaki $1000 trésorier ya États-Unis a pesa $3000 c'était prévu que mbongo wana bazo ko attaquer mikolo wana akangisa ba papa ya batu bisaka Emmanuel Ibobo papa nazali ko benga yo na fingi yote soki onga na likolo balelo na munoko nanga ezali mensonge bima o démentir yango. Mon frère Rachidi natangi kombo na yo parce que za kombo asukate peut-être au moins que na exposé yo Rachidi en États-Unis Emmanuel Ibobo basala bazaba militaire bakanga ba valise même babongisa après avoir biso topé sa mbongo wana $3000 et $1000 par chacun pour la libération ya Congo. Ba papa na faki ba kita na kati sur place na terrain. Ba kendo ko bunda ba sauver maman Congo, ma sœur Daniela. Bonsoir. Bonjour et pas na bino so bonsoir. Merci ma sœur. Ouais, mais combien ba papa na bazaka déçu parce que ba Congolais bazaba hypocrite. Les Congolais ne veulent pas parler la vérité, tu vois la vérité. Diku ngwanda bengi bango. Après avoir posé bambongo o ba contribuaki, ba tindi na pareko, ngwanda bengi bango ebisi bango voyage wana eza annulé. Webi so muto okende voyage, surtout voyage ya etumba. Webi combien ba papa na ba dépensa? Et ba papa na ba komi mikolo? Webi combien ma papa na ba dépenser pour ba kende na ngo na Congo o ba yebi ke ba provision na bango parce que ça mutu auti libanda il faut se préparer na voyage au salisi ba tout dépense ya ko voyager ba kende ba sala mosala na mboka
Au Congo, si ma papa na mbela, babwa kamba, ba senga mbongo, to sali contribution ya mbongo. Et après, aye koye bisabatu, voyage ezali sous-souté. Namoni, service na ya secret la kisie, ba infiltré bazali na kati. Vous savez le niveau ya mutobi na bonibo comme salelo leader na kati ya RDC Congo. Soyez sérieux nos maris. Soyez sérieux bande ko na biso mibali. Si quoi atiki batu ya États-Unis, alors dit akosala mosala na bato baza sur place na terrain. Nani oyo na bande ko bo landa live. Na bino bozo landanga mokili mobimba. Nani oyo ayoka lisasi ya ngwanda ebeta na terrain na Congo Kinshasa. Toute la province moko quelconque, ngwanda attaqué Kabila. Mais non. Mais non. John Chibang. Et ça la même aventure azali kosala. Mais quand même ça moi signe. Wa ba twazali komona. Mamadou. On voit d'abimela qui soit que Mamadou aza congolais. Tant babomi Mamadou a commis congolais. Mamadou a salasine batu bamona. Mukungu bire. So mukungu bira. Boni misanga ba kombo mosusu ko benga ngoma muke bizarre. Mukungu bira sala moi pas. Tango mukungu bira attaqué la voix d'Isaïre comme le loso RTC sokini wana. Qu'est-ce que Ngwanda est pour peuple congolais? Que Lambert Mende a sali, azoko sala, en fait, Lambert Mende azali aventurier, azamutumabe, azobo ya ko dénoncer troisième groupe ezalaki na terrain. Est-ce que les gens bundo kwa mama songa mbeli mpeloba yango? Troisième groupe ezalaki na terrain, balokota ki ba arme, baza sur place. C'est troisième groupe wana. Depuis le 30 décembre 2013. Ba événement bonyo le kina kati ya mboka. Troisième groupe on les observé Roxy Mukendia Koufi. Troisième groupe observé Gabi Akoufi. Troisième groupe wana ba massacré, ba tumbi les jeunes congolais. Tala baka mwana na exibino na tomboka te ba congolais. Na tomboka te pardon. Baya batumbi ba congolais ba dekolaka. Ba congolais landi, baya ba dui essence ba tie ba congolais la kati ndako pa Kabila ba bobi. Ngwanda za la ba soldat la kati terrain. Vous acceptez ça? Comment? Tout ça au monde dit. Troisième groupe la kati terrain. En fait, Keba, ok Mosika, okasatendo masqué numéro na yo, okasatendo masqué numéro na yo, on trouvait solution pour na yo. Keba, ils ont la battu no so battu charité na vie. Keba, de quoi mobile Keba, on lobby aux États-Unis, pour okuta na non États-Unis. Mais la connexion qui est États-Unis a payé à loi. Bade konangina tika bino. Ok. Ngwanda tout a simisi même matin Fayoul touche. Bimisa cinquième colonne les alliés, Bimisa bat le 19, le 20 2015 janvier. Matin Fayoul a Bimisa bat. Boyo kalikamwelela na Congo. Boyo bebo finwanga. Yo, yebi nga mwasi oyo ya ndako ozo berger na kata ndako ala niveau yango. Frère nanga Pablo Polulu na pesi ombo. Ngana sila lokola Albert Mukendi. Ah bon? Albert Mukendi, bosili siye.
mais yebisa ngwanda tambola na net bamona ngwanda soki makambo Albert Mukende lobeza l'hôpital mais nayebi te mibale ya bakongolais batia bino kaka na place bosimbaka baambi bopakolaka bambi bowelaka basi bosalaka ba n'importe quoi mais toza na liwada kati na biso personne n'en parle Albert Mukende butu moko te atelemi azoloba liwa Albert Mukende Albert Mukende akufi nini Albert Mukende bibisi ba révélation ya makasi Albert Mukende bibisi ba révélation ya makasi ngwanda atie basase na ye babomi Albert Mukende ngwanda lelo ya terre akagisa sonya mbeli muno ngai joli kalanga wa mbai ngwanda yo ofandisanga na se mais oluki guerre ofongoli porte ya guerre ngaza mwasi balalisaka mukongole na mabele te nazali mwasi batiaka mukongole na mabele te bokosuka même ata bato bakufwaka na mokili mais liwa ya Albert Mukende bandeko nanga boza mibali bofanda ndeko mobali akufa malamu te nani abome Papa Botende Papa Botende aza na dernière minute Sylvain Botende Papa Botende mon père à moi na dernière minute Papa Botende a sali émission alobi na koya na ba vérité ya Mobutu n'était pas congolais quelques jours après Botende avait pas Botende akufi nani alekaki na nzela Botende ezaka ba aveso emesana ba congolais bonyo bakufi na kati ya diaspora nzamba pambola yo ndenge yoko bimisa révélation ya liwa ya Albert Mukende nzamba pambola yo ndenge oyeko bimisa ngo lelo na kati ya nzela nanga bo comprendre que naza mwasi ya makila makasi yepsa ngwanda continuer na système na ye mais la kange mission lelo la senyi mibali tout dans ce boza ya mokili ba congolais ya solo bola mkanambi bolo wala sentiment la filo que terrain eza mabe la minute oyo toza na bitumba mibale misato toza na Honoré Ngwanda toza na Moïse Katumbi to tiena pouvoir en place Moïse Katumbi, c'est-à-dire les clan ya ba Kamer et tous ces gens là ba Ruberwa ba mikotisi na kati ya ba congolais mosusu o ba so travailler na bango musala Deli Mbombo Macha Mumeni ndeko nanga Christian Mutanda voilà on appelle Silombo et tout meza makasi na kati na biso bon mona te ke tumbo tozali kosala ezali etumba ya mukete comment na mote keza esengo oleki na kati ya réseaux sociaux olobi ozongi na ndako na yo ofandi na pandi kosala ke mission na sentiment te je félicite maman Rose Wembo na félicité ba maman nyos o balandaka nga sala ke mission polémique te mais na ka sene ke na yena ka bino ba vérité o ya ko yebisa bino ke danger za place le danger za place le bokeba mais je pense liwa ya Albert Mukende liwa ya papa Sylvain Botende ezaka pe liwa ezaka brisque liwa ya bande comme suso oyo ngala kokotanga ba kombote eza les sons pour na biso lelo na kati ya diaspora mais totia na maboko et bokecho so azo fongola misute na bato bosolo la kanaye aza congolais akeba parce que chemin ozo kokota wana okotika bana na yo totia na maboko nzambe ya Congo ayeba kobomba biso bobanga te makambo eza bien numéro wana to call wana appel wana ezali déjà na maboko ya mbila bobanga te bozala kinya vraiment kinya ya kinya mengwanda soki azali kelele akobima na mokili soki Albert ndenga kendeki na ye Albert kokai kobimisa ye te epa ya joli kalanga ngwanda kobima na mokili akosakomona grandeur ya pays onga naza bakeko lokota ye et type wana oza na États-Unis
ato changer numéro États-Unis appelle ça un numéro na adresse ya ndako na kombo na yo na makambo nyonso tu bazo ko identifier yo ba ko zwa yo Congolais moko abenga awa te nani eloko moko na lobaki na bino mpona tika bino lisusu naisaka bino ke eske bato balongwe na pareko eza stratégie basala te po balalisa biso to balongwe mpenza na pareko na ndenge ya sembo parce que na ntango boza na bangunya bozobunda na bangunya bastratégie ezo se multiplier peut-être c'était une façon ya kokabwana et puis baya ozwa nzela basala makambo na bango librement mais la qualifier bango mabe te bango bazokolanda nga soki nalobi mabe balimbisa mais soki balongwe na ndenge ya sembo il faut bomimonisaka ndenge bobimi na sembo ce n'est pas que ndenge na bima ngwanda na pese na ke tant na point moko te zaka obimi te ko vie na nga non lelo bokabwaniza na kati na biso likolo ba vie na nga lelo bomoko eza te likolo na ba vie na nga bo identifier pe bato wana malamu o balobi ke bango balongwe bo identifier bango malamu boye bango eske réellement baza kona service ya ngwanda te parmi bato wana bazalaki na bakombatant mosusu résistant babengi bango butu wana eza terme na bango babengana kuna les combattants butu bango basalaka baopération ya butu basali opération na bango esili lokola congolais ayebi kolandela liwa ya ndeko na ye te lokola congolais ayini komene enquête te congolais azali kaka ntango Albert Mukendi akufi baprofil nyonso ba Facebook Albert Mukendi ba Facebook je suis Albert Mukendi je suis comme ça c'est fini hein tolelaka mpona 3-4 jours et 5e jour tout est déjà fini et c'est fini lokola tobosana leader Papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba denga safani na salle de mort wana biso nyonso tosi tobosani eza kibomoto te zonga mutu bozonga batu bandeko na nga tozonga na chemin tokoma plus ba police ngai nazokolandela Willy Chimbalanga azali ko contrôler papa gouverneur Bruno Mbula na souhaité au nécessaire condoléances azali mutu ya yambo mutu ya liboso tanga na vu coup de fil wana et na moni mbala moko na benga bi papa na za na danger moko ezali awo mais aza sage asala ki conseil ya sega pesa nga peut-être yango ne parmi ba conseil na yango na profiter na moment oyo vidéo oyo ya ko négliger yango mais vidéo nga na kokende nango na niveau à la police parce que na dénoncer eza vidéo nga na kokende nango na numéro ya téléphone autant na ozela ba kobenga ok papa na biso Bruno bienvenue Bruno Mbula na pesi merci na pesi merci na Miral Chims na pesi merci na JBK Musique na pesi merci na Felika Bamba na pesi merci na Bamouche na pesi merci na ba en fait vous avez belé à Patrick Capella na pesi merci na bandeko nyonso tout ba congolais nyonso en général vous êtes tellement ebelo go soutenir kanga mais c'est Prince Mubi na pesi merci papa Gary na pesi merci Daniela na pesi merci Kamwanya na pesi merci Roseline Bombo et ma maman nyonso dans l'ensemble maman Tina Rachel na pesi merci merci mingi ya kozala na biso maman Rose Wembo na pesi merci tozala elingo komba oyo phrase MK loba tozali kobunda na ba bibliothèque ezali etumba ya babantu na bantu tozali kobunda tozo kowela mabele eza komba oyo ekomema mabe mingi na kati na biso peut-être belé oui mon frère phrase MK tatouane wakasha Jean-Claude na Canada bolemba te papa Laure Mbakama Odon Pambu
les dépositaires, Bolembate. Papa Vicky Mwaki, papa Papi Biskita, maman Marie-Paul Kapinga, maman Salem, maman Nyoso, papa Isaac, Bolembate. Totelema. Prophétesse Ambit, Botelema. Bolambuka, Roseline Mbombo, Bilo Bakomi Bokoma, Totia na Maboko, Toza la bagarre des corps na biso moko, Toye Bako se contrôler. Toye Bake Maman Sonia Mbele analindenge nini, Mbote za mwa mke malamu, Rich Chibangu, Roger Chibangu wa Mulaya, To se multiplier, To kome bele, To se infiltrer pe na bango. Et tumbeza makasi, Ngai maman na bilo na bimaka pamba te. Thérèse Amouyombo. Merci ma soeur. Topesio Mbote Lili Ntomba. Pris Moubi. Topesio merci ming. Pris Moulumba. Topesio merci ming maman. Toba Kisama. Toko mebele. Mon frère Chamala. Comme il bosse dans le monde en haute Chamala Mukendi. Topesio Mbote. To se multiplier. To infiltrer Bangope. Bon mon ango ma sécurité. Donc, on a côté élément tena loba likambo ya koloba te parce que les ali téléphone, les élo kwamuke, ceux qui na bimi si boye, beaucoup qui comme on a appel manqué o e côté linga na tongo ya lelo. C'est la vérité n'est que la vérité. Bref, la émission que tant on a vu col yango, appel manqué yango. Aso continuer la kobenga ko menacer. Patrick appelle à Tolembate. Et tokolonge tumboyo. Ngwanda zali virus ya mabeba na Congo. Misala na ya milili ya mabe atika yango te. Congolais nyonso partout na mokili. Wabi beni Congolais ya solo okoza na sima ya Ngwanda te. Nazo lukaye. Nga na un problème na Ngwanda. Ngwanda loba ki a ata $1 ya mama Sonia Mbelite. Mais ce qu'il y a $1 nanga, la libération au Congo, dans un iti na souka. J'irai jusqu'au bout, jusqu'au bout. Félix Mbaye, j'irai jusqu'au bout. N'a pas reculé jamais. Papi Kaduma. Papi Katumba. N'a pas signé merci. Jusqu'au bout. Na kozonga kasima tamukete. Bon na danger otozali nango, eza danger moko ya niveau ya makasi. Et etumba ya mbaloyo ezali oso ko imposer ngana na zasima Félix Tshisekedi te ozafu. Ozafu? Toi tu ne peux pas m'imposer. Songa na zasima Félix Tshisekedi eza problème étalio. Songa na da Félix Tshisekedi ezali à faire noter. Et suis bilo. Vous comprenez que dans la zone qui Félix Tshisekedi dans monté bon mobimba. Voilà. Cette fois-ci, beaucoup de monde est un bon monde. Ok? C'est vrai. Beaucoup de monde est un bon monde. La cause on a la simate. C'est vidéo. Ça va? La tiki bino? Merci Mingi pour la UDPS Royaume, topé sur Pembote, malheureusement, on continue à souka. Natiki Bino, parce que Naya qui fallait dénoncer l'oko oyo et les KT. Oui, bonsoir papa, bonsoir papa Kakumba, merci Mingi. La peste nombre. Naya qui pour Naya Bisabino, événement et salamélinga leno, les amis vrais, petit gal vrai, ba benginga, ba lobby, ceux qui n'a tikité, na kosuka nde Albert Mukendi asuki. Ok, lelo preuve mon ami que Albert Mukendi bato babomie baza bato aparepo. Mais ce qu'on n'y autre koki kosala pour l'obito perdre sous Albert Mukendi. C'est à vous maintenant ya ko raisonner. C'est à vous ya komona ce ko ba risque o biso tozali kozwa tongo midi poko na itumba oyo. Le son boyo qui li kambonanda kunanga na ba congolais o boza ba congolais il faut mutu ali boso il faut bokanga na iza apareko
eza aparito me na seki yo ndeko ya mobali nzambe amona ye nzambe apambola bino tozala elongo la lutte continue bakointimide nga te mpe nakozonga nsima te tenez bon IDPS 23 e biso nyonso nsima ya Félix Tshisekedi wazali mwana mboka lelo nakoya na fichier mosusu nakodénoncer stratégie ya Moïse Katumbi na Honoré Ngwanda eza information sur c'est sûr onga na kobeta na neti onga na kotia oyo nga na oluka bato ya banda lelo bafiche tout nazosala nakosinteresse na makambo mosusu te naza sikoyo na page nazo sikoyo na dossier mais c'est Honoré Ngwanda jusqu'au bout nakokende neti na suka yesko lokola mesana kolia lokola mesana komela makila mais yambalo aza na makilo ekomela ye. Merci beaucoup. Bon week-end. Bino nyonso nazwa bino ta mingi te nzambe ya Kongo abomba biso toyokani na bino mbala ya sima na bandi tolobi lobi mingi. Merci mingi na ba papa o ba participer. Merci na bino nyonso pe bo participer. Tomona ina bino mbala ya sima na émission mosusu wezali numéro stratégie ya Honoré Ngwanda na Moïse Katumbi na kati ya diaspora. Merci. Natiki bino. Merci. Bye.